Tambwisa bwato ya Yesu malembe, malembe, oh malembe, tokomisa bato nyonso na ngambo, kende malembe, oh malembe. Tambwisa bwato ya Yesu malembe, malembe, oh malembe, tokomisa bato nyonso na ngambo, kende malembe, oh malembe, bakambi batambwisi na bwato, bolendisa mitema na bino, biso tojali na maboko na bino, bosimba kai na makasi. Bakambi batambwisi na bwato, bolendisa mitema na bino, biso tojali na maboko na bino, bosimba kai na makasi. Tambwisa, tambwisa bwato ya Yesu malembe, malembe, oh malembe, tokomisa bato nyonso na ngambo, kende malembe, oh malembe, biso baso tozali na kati, bwato yango ya Yesu Kristo, mbonge ezali koningisa yango, tosenga Nzambe lisalisi. Biso baso tojali na kati, bwato yango ya Yesu Kristo, mbonge ezali koningisa yango, tosenga Nzambe lisalisi. Tambwisa, tambwisa bwato ya Yesu malembe, malembe, oh malembe, tokomisa bato nyonso na ngambo, kende malembe, oh malembe. Balingami na Nkolo, Nzambe aza malamu, apesi biso pema na bomoi, moko na moko azali korenuvele yango na bolingo na ye, na boboto na ye, ndenge aprometa biso tozali bana na ye, oyo bakotambola na kobanga ye, bakoyokisa mapasi te, soni te, balobi te kokosufri te na mokili, basouffrance ekoya, me pasi ya pasi ke Nkolo akosunzolaka yo jamais, Nkolo asungundaka bana na ye te. Yango wana tosenga ke basali na Nzambe oyo baza liboso, baprofete, bapaster, batambwisa biso na limemia penza, epi bazosala yango biso moko nde tolingi koyoka yango te, tolingi kolanda yango te. Yango wana eza pasi. Baningami na Nkolo, tolinga Nzambe na biso, ye nde azali
mokolo ya mokili oyo eza ya biso te, eza ya ye. Totambola na kobanga ye, tozala na bolingo limemi ya boboto, tozala nango yango nde eloko ya motuya. Tozala na lolendo te, lolendo eza ya Satan, lolendo eza ya mwana na Nzambe te, lolendo eza ya Satan. Tokotanga yango na Matthieu 15. Lolendo eza ya Satan, eza ya Nzambe te. Moto ya lolendo alingaka toli te, moto ya lolendo alingaka koyoka te, moto ya lolendo amona kaka ye moto aleki na nyonso. Kende eza bongo te. Mwana na Nzambe akokozala na lolendo ata moke te. Mwana na Nzambe ifazala boboto bondeko ezala kati na ye, bolingo ya solo ezala kati na ye. Ndenge mokana na Nzambe elobi na biso tolingana na bolingo ya solo. Eleba frère Carlite, tolingana na bolingo ya solo kolo. Apambola frère Carlito noyokaka baloyembo na ye eza toli munene. Baloyembo mosusu tolandaka te, ezopesa biso ba malédiction na bandako, ezokotisa milimo mabe na ndako. Me tolandaka banzembo oyo eza pena na ntina na motuya. Ntango ozoyoka yango motema no ete ezalaki na pasi na mawa elongwe. Totala nanu Proverbe 15 elobi na biso nini. Baproverbe ezali batoli 15. Batoli 15 elobi na biso nini. Kolo balobi na biso tobandi kaka na 1. Eyano ya boboto elembisaka kanda, kasi maloba ya mabe ekomisaka kanda makasi. Me lelo bato bakoma na elobeli ya mabe oyo epesaka baninga kanda. Elobeli ya malamu ezalaka sute. Satan azwa yango, akende na yango. Yango bana Nzambe tososola, totangaka parole de Dieu, toyeba kotala yango, tondima yango, tosalela yango. Eyano ya boboto toyebi yango bien. Mutu akozala na kanda na mawa tango yo olendisi ye na maloba kitoko ya sukali, eza opesi ye traitement mobimba. Soko ozwi kaka na de maloba ya moto ya mayele epesaka posa ya koyekola, kasi minoko ya bazoba ebimisaka makambo ezanga tina. Alleluya. Maloba ya moto ya mayele epesaka posa ya koyekola. Donc ozoka maloba kitoko ezopesa yo posa oyekola be oyoka kango kaka, kasi minoko ya bazoba ebimisaka kaka makambo ezanga tina. Makambo ezanga tina eza na sens te. Alors bana na Nzambe bakokoza susu na makambo wana te. Bana na Nzambe monoko na biso fo ezala kitoko, maloba kitoko tango nyonso. Okome esika mo moninga za na pasi lendisa ye, me kobakisela ye pasi te, eza malamu. Amen, amen. Totala nano 1 Corinthiens 13, tobana na 1, tobana na 1, toyeba ndenge nini tokolakisa bolingo epai ya bandeko na biso. Ndenge nini tokolakisa bolingo epai ya moninga na yo, epai ya ndeko na yo. Ndenge nini okolakisa yango. Yango tozotanga na 1 Corinthiens 13, 1 à 7. Kisi ya kolakisa bolingo epai ya ndeko na yo. Po yango ekola tika ya biso bolingo. Oyo azangi bolingo akomona Nzambe te. Bolingo eleki ye. Tozalaki bana toza koyemba ngo, melo tokoba mikolo tokubi, tolingi kutu koyeba sens nango te. Kaka lolendo. Tozokasa mokili yango eza ya biso. Nzoka tokosala erreur oyo babanda mokili baza wapi. Totangaka ba Moïse, totanga ba histoire na bango, ba Pharaon baza wapi. Bongo biso banani tolingi komikitisa te. Tolingi kaka lolendo. Tika totanga na liloba ya Nzambe. Lelo na kopesa ba verset 1 Corinthiens 13, 1 7. Totangi na kombo na Yesu. Ata nayebi koloba minoko nyonso ya bato to ya ba angelu, kasi soki nazangi bolingo nazali lokola mbunda oyo etiaka makelele to ngonga oyo ebetaka pamba. Nga linga ko partage na lingala
pona kene musika te po eza lingala. Nde nazotanga boye toza comprendre nyonso bien tozo comprendre nyonso bien ya donc oyo azangi bolingo ezali mpasi pe mawa mingi tokeni na biso na de ata nazali na likabo ya kosakola maloba oyo baloba ewuti na molimo mosantu ata nayebi basekele na ye nyonso pe nazwi mayele nyonso ata nazali na bondimi nyonso mpona kolongola bangomba pe kotia yango tokomaki na de ata nazali na likabo ya kosakola maloba ewuti na molimo mosantu ata nayebi basekele na ye nyonso pe nazwi mayele nyonso ata nazali na bondimi nyonso mpona kolongola bangomba pe kotia yango esika mosusu kasi soki nazangi bolingo nazali moto ya pamba. Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu. Tika ngai na yemba Yesu oza malamu, tika ngai na yemba Yesu oza bikamwa oza malamu, kolo aza malamu oza malamu, Yesu aza malamu. Oh merci Seigneur Jésus. Ata nakabi biloko na nga nyonso na bato bakelela, ata na mipesi po bazikisa nga na moto, kasi soki nazangi bolingo yango ekopesa nga bolamu moko te. 4 elobi na biso moto oyo azali na bolingo akangaka motema pe asalisaka bato, azali na zuwa te, amilakisaka te, aza na lofundu pe te, aboyaka makambo oyo ebongi te, donc makambo oyo atina te yalingaka yango te, alukaka bolamu na ye moko te, asilikaka te, abombelaka bato kanda te. Wana misala ya bolingo ndenge nokolakisa bolingo oyo oza nango na ndeko na yo. Moto oyo azali na bolingo asepelaka na makambo ya mabe te, kasi asepelaka kaka na makambo ya solo. Tango nyonso alimbisaka bato, andimaka maloba na bango, atiaka motema na bango, akangaka motema pona bango. Oh, bolingo ekosila ata mokolo moko te. Mokolo ezali bokotika kosakola maloba ewuti na molimo mosantu pe koloba minoko eyebani te. Mayele oyo Nzambe apesi biso awa na se ekolimwa. Alléluia. Oh, praise the Lord. Alléluia. Tozaba na Nzambe. Totambolaka, totomboli mutu, susoko tolati, biso na tobimi, olobi kaka nga, ozo komi kansala kati kaka nga, me bolingo ya te eza musala punda, bolingo ife zala, ife monana, bolingo ngo eko monana mutu mususu te, na mbwa te, na susu te, na ngombe te, me na bilei ya kolia te, na moninga na yo moto, lakisa bolingo na yo. Misala oyo Nzambe apesa biso, yango kola tikaka bolingo. Alobi na 10 commandements, nini eleki yo? Kaka bolingo. Bolingo ekangi makambo nyonso wana. Balinga mina kozala natanga susu 8 yango eza kitoko makasi. Bolingo ekosila ata mokolo moko te. Bolingo ekosila te tikolo Yesu akomonana. Mokolo ezali bakotika kosakola maloba oyo, maloba ewuti na molimo pe koloba minoko eyebani te. Un jour biloko nyonso ekosila. Mayele oyo Nzambe apesi biso awa na se balobi ekolimwa. Pamba te awa na mokili toyebi Nzambe kaka ndambo.
to sakola bobele ndambu wana ya solo to yebi nzambe te puso to yebaki nzambe diable ko kosa yo te to ko kwea na mitambo ya monguna te po to yebi nzambe mais lokwa to yebi kaka ndambo to yebaka kala tanga pasi tango za na pasi zo bela nzambe ngalo ba pole bobenga te oh diable yaka ko saisanga mais so komika na pasi nzambe tango za na bisengo komi oh obusa ni nzambe na yo obusa ni nzambe na poza na bisengo mezo pasi balinga mi tozongela nzambe azali nzambe pamba te ana mokito yebi nzambe kaka ndambo tosakola kako nyonso sakola eza ndambo kolo muto ayebi yango nyonso tozala no 1 Pierre 5:6 elobi nini 1 Pierre tozala no 1 Pierre 5 topani na 6 yango wana bomikitisa po nzambe ya nguya nyonso abatela bino pe atombola bino mokolo ye moko alingi baninga tomikitisa totika lolendo eza na ntina moko te lolendo eza komikitisa po lelo otelemi ozoloba lobi okokotelema te bana kobelela nzambe oyo lelo ozokoneglige tolakisa bolingo epa bandeko na biso 7 bolongola makanisi nyonso oyo etungisaka bino bopesa yango na nzambe pamba te ye moto asalisaka bino donc biso tolongola makanisi nyonso etungisaka biso oza na makanisi eza kotungisa yo longola yango pesa mikumba nyonso epai ya nzambe ye nde solution ya makambo nyonso balobi na biso na 8 bofongola miso bozala ekenge pamba te monguna na bino zabolo azali kotambola lokola tambo oyo ezali koganga pe koluka moto ya kolia. Haleluya. Tofongola miso monguna aza mosika te azali toujours kohode tout autour na biso alinga akwesa biso bana na nzambe o baza na nguya baza na eloko na nzambe foko fungula miso po diable azala toujours na kanda na biso nga na milongolaka te nabetaka tolo naza na nzambe na nga nabetaka tolo nzambe na nga kotika ngai te ata nazali konyokama lelo nayebi ke eliki eza pa ya nzambe po alobi na écrire tobanga eloko te eya buto ya moi azali tango yo oyebi otambolaka na limemia ya nzambe ata monguna ye aye komeka tomonaki histoire ya job bamekaki ye na façon moko ya mabe mwasi kuta alembi abi lobelaka nzambe no mabe me job aboyaki kondima na ye abimisaki kondima na ye kalelo oyo balingami na biso bolingo ya job eza na mutu te mwa pasi mke olembi nzoto mwa pasi mke olembi nzoto ozobosana ke nzambe azali azomona nyonso ezolekela yo akotikaka yo jamais po ye moko alakaki yo akotikala jamais kobosana yo oyoki bana na nzambe tozala mayele soki omoni mutu azolinga toli te mutu alingi kutu koyoka te yebaka kaka azotambola suka kele beta mutu na mire bata lolendo wana aza mutu lolendo keba po mutu nyonso ayokaka toli esala kitoko mutu alingi yo akopesa yo toli ndenge tolobaka boye bamosusu bakochola me likambo te. Proverbe 15:12 tokotanga yango bokomona yango nini eza kuna. Proverbe 15:12 alleluya. Tolinganaka mokili ya nzambe. Proverbe 15:12 Haleluya. Nzambe na biso azali nzambe aotikala kozala nzambe akobosa na bana na ye te butu moi tokobelela bobele ye akoyanolaka biso alalaka ta animbaka ta aza toujours pembeni na biso mpona Proverbe 15 elobi na biso awa na 12 totangi na kombo na masiya moto ya lolendo alingaka te bapesa ye batoli akendeke pe
te kotuna bato ya mayele. Balobi moto na 13 balobi motema ya esengo emonanaka na elongi, kasi mitungisi ekomisaka motema mawa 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 mawa. Oh Nzambe la lola. Nalingami na Nkolo, nazali kosenga elongo moko na bandeko na biso nyonso oyo tondimi na Nkolo Yesu, tozala bato na solo, tozala bato oyo totanga liloba na Nzambe mpe tosalelaka yango. Soko totali na Romain 6:6 elobi toyeba malamu ete bomoto oyo tozalaki na yango liboso esi ekende na Kristo na kuruze. Donc Yesu ndenge akendaki na kufa amemaki bomoto nyonso ya liboso po nzoto na biso ya masu. Abonnez-vous massivement sur Basse Média Télévision et découvrez de très bonnes choses dans le Seigneur. La chaîne à laquelle nous parlons concernant notre Dieu Jésus-Christ, qui est notre Seigneur et Sauveur. Abonnez-vous massivement, massivement, vous ne serez pas dessus. En tout cas, vous allez dessus. Je vous rassure que vous allez dessus. Ici, on parle que de la vérité. On parle que de la vérité. On parle que de la vérité, rien que la vérité. En vérité, je vous l'ai dit, abonnez-vous massivement, massivement, et vous ne serez pas déçus. En tout cas, beaucoup c'est là parce que yesozo tikala nzambe, yesozo zolokumu, yesozo mata, yesozo tombwama, awa tozo lobelande komo na Yesu, sans flatterie, sans épices et sans soki pilipili na mungwa, mais tozo lobelande bo solo mekati na Yesu. En tout cas, abonnez-vous et vous ne serez pas déçus avec votre humble servante de Dieu, la sœur Priska Mbouzi. Vous ne serez jamais déçus parce que l'Éternel reste roi. Que le Seigneur vous bénisse. À la prochaine.